Ça sent bon là. Solo kitoko. Deja omonaka kaka eza elengi. Bo s'abonner, bo aimer, bo partager video na biso. Baoyo bamonaki te la tosalaki na ebandeli bamona ba aimer mpe bango mpe basabonne. Soki bino bopartage video te, moye bango bamona mpe eza te. Donc bino mpe bopartage video, o aimer. Soki olekaki awa, partage video oyo, osabonne. Voilà. Ouh. Mbisi na biso ebeli kitoko. Omoni mbisi mpona kobaola ye azalaka vraiment, il faut sala attention mpona kobaola mbisi. Donc neti bokotourne mbisi, okotourne kaka boye, osali boye, oyeba mbisi. Omoni mbisi na biso ebeli kitoko.